Vie na nga Blaise Bula alingi kolobela Fally mbala moko boye te. Biso ba Wenge toza Tyson. Fally aza Wilfried oyo boomona neti bo négliger. Donc Blaise Bula ye moko azomona ke Fally plein oyo Fally akobeta na stade. Donc ezala mosusu fois 4 ya public oyo bango basala. Chaka Kongo ya mokolo na mosika meme. Chaka Kongo aza papa leki na nga na famille élargie. Aza papa leki na nga na mosika. Aleka père na biso. Soki mpo sepete nde mvenso na benge liboma. Oui, na sepeli te. Parce que soki olobi awa ba impoli baza ebele na, na wenge wana ya ba porte parole. Donc eza orchestre moko ba impoli baza ne soki ba 10 naboyi baya kofinga mama na biso nde bamesana kofinga bamama na biso, naboyi bafinga mama. Chamutu chamutu chanzambi chanzambi, je vais retourner le stade afini mutu te. Siko bango babetaka live ndenge babeta na studio, résultat nini bapesa biso na Martyr? Parce que tomoni ekokota abwaki ndenge abwaka na studio te, voix ekokota, bato bakritike yango makasi. Kasi ere na biso Virginie wana, soki olandi parcours na bango tout, yaka parcours ya bato Fally atikala opesa chance ya kosala émission te. Est ce que solution ya kosala na Fally émission eza il faut koya kofinga ye, kokritike ye, koloba ba n'importe quoi sur Fally? Totika na biso mpe kospéculer. Stade de Martyr le 29 octobre, na ndenge mabe te, se etondi. Na makanisi. Après plusieurs années, Martyr ekomaki kobangisa. Est ce que oyebi ke Fally moto annonça date ya Martyr liboso ya Wenge? Si. Voilà. 2020. C'est un courageux. Et puis bawarrior ya bana mike baza na mposa bamisombela batike na bango, baza na mposa basombela bango te. Nga na besoin kutu na 4 jours babiya yango esili nango, tout le monde abombi biya, azelaka date ya concert. Azofongola sac, alinga apese mpena mbongo a live boye, mais eloko etombaki mabe kaka vi atambolaki kaka na bacarte ya banki. Congo Solo. Bonjour mesdames, messieurs, c'est votre humble serviteur Valdi Tambwe, toujours à la Fimbu na Fimbu News. Bon, biso poto informara bino en temps réel. En tout cas, merci surtout pour la patience et confiance au bozara nango à l'endroit na biso. Ça biso kitoko ya rosarante, surtout tant tout le monde bon interaction et régnera entre biso na bino, surtout lorsque boyemetaka bongo ba commentaire na bino, ba suggestion, ba remarque, esalaka tosala makambo ndenge bino bolinga. En tout cas, merci na baye nyonso batikaka biso te. Là je vois mama Lisette Lokange, ma mère chérie, napesi yo mbote depuis Paris. Pourquoi pas bandeko nyonso basangana na bo na kati ya restaurant Yolo Ezopa ya Maréchal Souveyesa depuis Dallas. Pourquoi pas bandeko basangana na bo na kati ya restaurant na nganda na biso monene business class pa ya papa na biso le boss Placide Ebio. Toujours na lisolo analyse, naza bongo na mbuta likasu na Ken Pela Makizembe. Avec bango tokomeka bango beta lisolo ya weekend na mai oyo ebimeli biso mokolo lelo. Donc ensemble avec Ose Mukulu, nayebi kofungola caméra mpona saluer baintervenant na nga. Bonjour Ken Pela Makizembe. Ouais, bonjour Valdi, bonjour Mbuta. En tout cas, bonjour na prophète Emmanuel Dodi, azolanda biso place azali. Lobi ezalaki samedi ezalaki clôture ya 50 jours. Donc elekaki très bien. En tout cas, bato bamoni oyo toprometaki, tolobaki marketing oyo tozosala epai na biso eshuwaka te. Bato bamonaki accueil chaleureux, plein moko débordable na kati ya Fikine. Vraiment, ya koloba kutu eza te. En tout cas, prophète bayambi ye neti roi. Vraiment, tozozela mpe le 29 octobre, bokomona mpe oyo bomoni na Fikine, parce que biso heure tolobaka makambo, makambo wana il faut ekokisama. Donc heure tobengisaka bato événement, 15 heures, 18 heures, tokati, torespecte heure na biso. Eza te ke o leader batama nanu, tozela ti 21 heures. Non, biso mpena bato barespecte mpena rendez-vous. Ozomona mpena prophète aye mpena 15 heures, bandimi bayambi ye à la mort. En plus bawario mpe bayaki vraiment kosambela makasi mpo na leader na bango. Le 29 octobre ekoyinda mabe. Donc je pense yo moko mpe omonaki baimage, vraiment makambo tout elekaki vraiment pepele. Félicitations liboso epai ya yemei, papa na biso prophète Emmanuel Dodi. Merci mpe na Nzambe oyo pourvoyeur souffle de vie, sans lesquels mettons mosusu mokolo yango bato balingaka basangana te, mpo ye nde maître ya batana bacirconstance. En tout cas, merci mpe na bandeko nyonso les affranchis, na bandeko ya bonne volonté bapréféraki mokolo yango bazwa part na manifestation wana. En tout cas, Lokumu kaka na Nkolo. Merci na sœur Nicole. Mbuta Likasu, bonjour. Bonjour et surtout lobi climat mpe ezalaki bien, donc non, samedi, Samedi. Pardon, climat mpe ezalaki elengi. En tout cas, bato balekisaki après-midi moko malamu ya prière et tout, et il y avait beaucoup de miracles. Eloko esalenga plaisir yango wana. Et vraiment, il faut opona adresse quoi, heure yango il faut ozala na adresse moko fixe Si, si. Oyo mpena oyambela Nkolo na yo na paix, ya bambruima te, ya bazunguluke te, ya bazigzag te quoi. Bonjour Valdi, bonjour na bandeko tu balanda biso, bandeko nyonso baza branché na minute oyo, bavandi liboso ya batélévision na bango mpona kolanda biso. En tout cas, nasepeli makasi et surtout bon début de semaine à mon boss Tanguy Brice Lulendo. Le seul. Le seul Congolais ami de Bill Gates, motema ma Fefe Fanzu na groupe LTB na ye mobimba. Namoni bongo Bati Service, Bati Fluide, Bati Renove et puis Bati Énergie, sans oublier balocation ya mituka. Talo talaka na baRolls, baLamborghini, baRolls na kati. Donc en tout cas, en plein Paris, azolanda biso na Champs-Élysées, côté bureau na ye ezali, le boss Tanguy Brice Lulendo. Merci Valdi. En tout cas, merci. Tobanda na biso mama masolo na biso. Mbuta Likasu, semaine ebandi. Donc bon début de semaine na bato nyonso bazo opportunité otala biso. Ouais. Héritier Watanabe, examen d'État. Tomoni mwana kelasi nde akei kodéfendre En tout cas. mayo oyo akotisaki. En tout cas. Félicitations à Goga. Omoni, babiloko mosusu ntan tomonaka boye, okanisa moto aomeka yango kaka mpona buzz, mais ya kotala mpena ya Wata, j'ai compris que aza mpena au four au moulin quoi, aza mpena na kati ya likambo yango. Asala yango avec gré. Azosala yango, voilà, avec gré, avec volonté, amikotisi mpenza. Et bonne chance à lui. Nayebi ke nayebi ka kozwa parce que il est vraiment intelligent. Bonne chance mpe na bana nyonso oyo baosala examen d'État et surtout mon fils aussi, mon fils aîné Hervé, Hervé Chanda. Donc malonda, napesi ye ba bonne chance, nayebi ke Bonne chance à lui. Eoleka bien. Donc voilà, wana lipasa soule. Wana lipasa soule so otali boye kauka ko so otali soule boye, otali Hervé boye, odereri yana leki deux fois te. Keni moto apesaka. Soule Kauka, le patron de Magem Congo, je te salue. Bikende biso on a ba préparatif. Bon, peut-être Valdi nde azoyeba Hervé bien te. Hervé aza sikoyo pembe pena parce que mère na bango azalaka métis. Donc mbuta botana madame ya mbuta ya métis, donc bana mbuta bazalaka bato ya pembe. Peut-être osala mwa confusion, ozocomprendre te, yango nazo éclaircir te mpo akamwa akamwa ere ozo bando ya sule yango na bi boye. Madame ya mbuta ya palais azalaka métis, abotela bana ya bamétis. Donc kotala race, Hervé aza na Sule Kauka, donc baza race moko kote mpo na bango baa bapo moko. Masano Héritier Watanabe na minute on tant que basilisi ye akota ye bongo esala examen d'État. Bana 3 jours, non? 3 jours. 4 jours. Non. Babandi Omoni lelo. Omoni, Valdi Tamboye, chaque moto azalaka na vision na ye, hein. À part musique, il faut kozalaka mpe na bavision mosusu. Donc mpo na nga, Héritier Wata, bacollègue ne ya classe a majorité bakóma baministre, bakóma badéputé. Ye mpe pourquoi pas azala na vision un jour? Parce que lelo na Congo ekóma bato nyonso to soki atiki musique, peut-être osala so eloko te. Peut-être Héritier Wata mpe atalaka baPatrik Muyaya wana na batanga na bango, peut-être un jour mpe akóma neti Patrik Muyaya. Donc ngai na apesa courage na Héritier Watanabe. Soki avide mpe, soki avide mpe baexamen d'État, soki azwi diplôme, acontinue mpe ata bauniversité par correspondance, ekosala bien parce que moto nyonso to ayebi Héritier aza parmi bato ya mayele, donc esala pena bien. En tout cas, merci Ken Pena Makizembe, merci Mbuta Likasu. Donc, bonne application. Pour la reste mikolo, tika on peut dire que l'examen était dans 4 jours. Richard Wata Gogan. Et pour compléter, na ngai na nga mpena souhait na ngai ezalaki mpena ke non, ndenge vacances ezokota boye mpona bana et lokola Héritier mpe aprésenter, pourquoi pas asaleli biso générique moko avec Bercy mwana, avec leki na biso leki na biso Chanda oyo abwakelaki biso. Chandoa. Chandoa oyo abwakelaki biso générique oyo euti oleka. Pourquoi pas komekela biso eloko moko mpona vacances, po nde naomona barep ébullition mikolo oyo na la team, naosentir ke oyebi ke bato baloba trop. Concernant makambo ya seben na la team, mais mbala oyo namoni mpena balati yango mpena ndenge wata mpena alati examen d'état mpena. Donc la team mpena elati seben ya kosakana te, surtout danse na nga wana, danse favorable mpa na nga kuna eza kaka danse ya bayombe. En tout cas, eloko wana so babeti ba ntango bakokende mpena neti bato, surtout jeune petit mo petit nanga mo azala te, petit nanga mo azala petit wana mystique. Donc oyebi aotya mpena face ya bayombe mpena oyo mpena bazola ntiaku mpena ya boma mpena. Donc en tout cas, nga nanga, en tout cas, souhait nanga ezalaki wana, mais Héritier aza na baplanning na ye oyo azosala et surtout ndenge vacance ekoti boye, elinga osala biso bien elo mwa 4 minutes kaka emema biso mpena vacance mobimba ti septembre mpena. Mais bon, ye moko ayebi ndenge aosala makambo na ye. Mais le 15, non, le 15, avant-hier ezalaki jour oyo arata kobeta Olympia. En tout cas, un des grands événements oyo erata, esalaka biso plaisir tomona mna ke na bord wana na Olympia mna libanda bakomi mena Héritier Watanabe. Mais kaka mpona bajaloux ya mboka, bato balingaka culture te, événement esalama te. Mais je me rappelle de ça kezalaki na un certain 15 juillet, donc lelo eza 2 jours après. Donc esali nga quand même moi, ezongeli nga na mutu quoi, vraiment. Merci. Ken Mpiana Makizembe, legi na Prince Babia, tomonaki lobi première prestation na ye sur le podium de Best of the Best devant Koffi Olomide comme membre du jury. Ouais, esala ye bien. Omoni, Prince Babia aza mwana apesaka bato mawa, aza vraiment mwana vie na biso Shokoro. Nasepela ye kaka na Koffi Olomide ere alobi papa na ye azalaki parmi bagrand chanteur ya Quartier Latin ya tout le temps. Donc moto alekaki Babia na oyemba na Quartier Latin azalaki te. Donc esalaki bien kotala accueil oyo ezalaki wana chaleureux. Vraiment azopromettre mpena akogagner mpe concours wana. Mbuta Likasu. Non, mais ngai plaisir na ngai ezalaki parce que namonaki, enfin, ça c'est selon moi, namonaki mpena ke non, kobonga ya Prince Babi ebandi wana, ebandaki lobi. Pourquoi nabi kobonga ya Prince Babi ebandaki lobi? Est ce que oyebi ke ça fait un bon bout de temps Prince Babia azotepatepa, ezoyebana mpena te? Tokomaki kutu koloba ngo, bato ebele même na bacommentaire bamwa olobaki mwana avenir na ekomi bouleversé, bazoyeba te akose situer wapi. Et plus grave encore, la réconciliation ya mama na ye Manike, qui est notre sœur, belle sœur, sœur et belle sœur naki Sinjora, Christine, namonaki bakende batiaki bamicro Willi Musheni mpena ndenge azalaki mpena déterminé mpona likambo yango. Et après quelques jours kaka tomonaki likambo yango esimbi lisusu te. Esalaki biso mpasi parce que tobandaki tokomaki komituna mwana mpena avenir na ye eza nini, eloko nini ezolakisa ke mwana mpena réussite eza liboso na ye. Mais Nzambe ayebi koconfondre, Nzambe azala na baplanning na ye. Grâce ya nzela oyo tomoni siko mwana azwi mpena deux pieds na ye, atiango mpena sur terre eke tokosenga na mama na ye accompagner na œuvre wana côté marketing. Biso nyonso bapapa na ye, baseme bapapa leki na ye, bapapa kulutu na ye, toza wana. Mpo ngai côté Babia na ndenge azalaki vivant, donc toza baleki na ye quand même, parce que azalaki mwa mokolo na biso moke. Je ne sais pas soki toane âge moko, parce que boyebi âge nanga, donc voilà. Po Babia na bamanda chante. Donc c'est kaka mokolo nanga légèrement. Donc eloko na koloba, kobonga ya Prince Babia ebandaki lobi. Pourquoi nababi kobonga na ebandaki lobi? Ntango Koffi Olomide esalaki ke coïncidence eyaka te na mokili, hasard ezalaka te. Nga amoni ezalaka planning ya Nzambe. Komona Koffi moto avandi wana na ndenge ke jury avec une émotion. Émotion wana nanu oyo Prince apesaki eza Prince te ve azongaki mpena, azongaki mpena na ba 1995 ntango bakei mpena bafrance kosala mpena magie avec bababia, bamodogo ya barambwa na ndenge bakendaka State, Babia atikalaka na Europe, tout ça. Namoni ve azongisaki film ya Babia ebele na mutu na ye na ndenge bakendaka ba Olympia, tout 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 tout, bazénith, tout ça. Donc mpo na nga, Prince azwa azwa te, abongi. Déjà nanu soko azwi na concours wana ya Vodacom, bapesaka prime bien et puis basalelaka motu promo et puis batiaka ye na place ne, batiaka ye à l'aise. Eza déjà bien, tobeta maboko. Deuxième option, ata azwi te, yebango ke leader ya Quartier Latin ye wana. Emonanaki lobi, émotion oyo vieux azwaki lobi, azwango kaka mpa Cindy. À part bagénération ba elekaki wana, toloba après génération bagibson, bajordan kusa, basoleil, bafali, depuis wana ti lelo ve nano namona ye te. Afe ngai naloba oyo namona nano namona te, azwi pene émotion ya marke wana mpo na musicien mobali, nano namona te. Ezalaki kaka lobi, première fois na nga en live boye. Nayebi te, peut-être na bacoulisse. Omba, c'est bon, c'est un grand chanteur. Si, si. Mais oyo vieux amonaki lobi, en tout cas lokuta mabe elakisi ke on dirait vieux alobi ebele na mutu na ye: pourquoi natikaka mwana oyo? Pourquoi natiaka mwana oka te? Donc mwana wana azwa, c'est bon, azwa mpe te, c'est bon. Ngai namoni kaka soki azwi te, tomona même aventure, tomona ye na bablanda, tomona même scénario, tomona ye na bandeko na biso mosusu. Azwa mama na car et puis bien positionné na Quartier Latin. Et puis soki otali mpena bi aza na aura oyo mpena ke ya leadership. Soki batie wana, kokumbela mpena bana mibali en collaboration avec bablana, ba, avec ba Ronaldinho, donc eke bien emonani mpena. Ouais, en tout cas ana aura, mwana biso mpena aza na aura, parce que lobi oyo namonaki wana, même nge esalaki nga chair de poule, bien que moto azanga berere te. Aobongisa. Ken Mpiana, comment la réaction ya Kofi face ya mwana na ye, ya koko na ye, naloba kaka musicalement parlant, esalaki yo ndenge nini? Non, mpo na nga, Kofi ase souvenir, hein, na moko ya bagénéraux ya Quartier Latin, makambo asala yo mona yango sikoyo epa descendant ya Babia Shokoro eza Prince. Donc esalaki Kofi bachair de poule. Mo namoni kutu vieux azofongola saki, alinga apese mpena mbongo a live boye, mais eloko etombaki mabe kaka, vieux atambolaki kaka na bacarte ya banki. Alinga obimisa mpena mbongo, ataliki naza jury, jury akopia lare te. Vieux aza motu bakotya jury te. Vieux so batye jury, vraiment rebebi. Tala kaka makambo eleka elobi. Donc jury mpena ko afongola saki, apesa mbongo. Kena obike. Vera moto arenga ye moko. Atambolaka na bacarte ya banki po dega fuye bapoche ya saki, mbongo emonana te. Et puis ntango mpe mwana silisi, vieux mpena bombi, talo mpe na micro après makambo omona ngai keno wana raison. Vieux se rappeler ka dépensaki tout ntango afongoli trousse, ayebaki te ke babiloko bangingetsene ekozala kati. Apo ase rappeler i natikali kaka boye. Valdi, nga na oyo tozala présent. Yo moko oyebi, jour mo tozala na Montfleury, Lande Japonais bapesa ye, tala saki ya bilamba ebele. Lande Japonais, tomituna, tobi me oyo bilamba Kofi asombaka ba 5000, ba 10 000, abimisi yango ebele boye, apie Lande Japonais boye. Ndeni Lande Japonais aye, abandi ofuye bapoche, tokuta nini? Carte ya banki. Obike, oui, carte ya banki mpe na Visa. Sikoyo Lande asalaki ndeni? Mopo atala bacarte ne boye, moko eza te. Ndenge abenga Lande, bamilio eza kuna, carte wana. Lande afanda na calme, akangaki guti. Akangi guti, mot de passe eza te. Lande ata akangi guti, ayebi banke yango. Mot de passe eza te. Ayebi nanu koma banke. Na biso ndenge mokolo azobengela carte na ye, elakisa mpenaki awa mbongo mapangu na mapangu etondi ame. Nazo Landi asala exercice ya kozonga mbangu na moto. Atoa to évolue na biso. Non, en tout cas vieux na biso, il faut azala kaka toaka na ye. Atiaka elengi ya kosaka te. Mbuta Likasu, question eza ya yo. Yo ovandi mpe na milieu musical mwa ta molai e, likolo nango oza artiste musicien. Mbuta, prestation ya mwana yo Prince Babia, musicalement parlant, na liso ya musicien, nayebi te ojuge yango ndenge? Ça va, ça va. Mutu tout azala na balacune, parce que mutu azanga Erreur, hein? Moto azanga kosala erreur aexistaka te. Moto to asalaka erreur ya balobako même na latin, na littéraire totanga yango te. Erreur humaine mes. Donc moto to asalaka erreur, balacune ezangaka te, mais prestation, c'est bon. Et puis aza na chaleur, hein? Il prouve vraiment que aza na posa kokende jusqu'au bout. Biso sikoyo, eloko faut tosalaka, faut tosoutenir ye akóma mpena ntina suka. Mais nga, mpo na nga, aforce trop te, po eza eloko move na biso. Wera mpa ayemba na nzembo nde mo amika pangala likambo akokana esimbaka te, toujours Nzambe akosukisa. Oza comprendre? C'est une supposition aussi. Eza supposition. Donc nga namoni ase concentrer, amipesa 100 te, amitika nde baba laisse toi aller. Mosala na ebundela. Donc azala ndenge aye, aforce te, parce que neti lobi namonaki mwa basigne mike ya koforce, koforce koyemba te, mais koforce nature neti kaka ke bato mosusu baza te, kaka ye. Eza bien, eza détermination, mais la meilleure stratégie ya combat, faut mitika, kokanga mpena nzoto te, mitika ememo bien et non, ça esale bien. Mais vraiment, il est dans le bon, il est parmi les gagnants, parmi les favoris. Ah là, vraiment, en étant que parent aussi, hein, étant que son papa, j'ai prédit déjà. Donc vraiment, il est favori. Et je crois à la finale. Je crois à la finale. Ce n'est pas un vote. Wana ce vote era bizarre parce que la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Bah, tout le temps, voilà, donc voilà ce qu'on est comment et comment donc mobilisons donc nous vraiment pour que mwana akoma na finale. Mais so ezaka mpona jury, en tout cas lokuta mabe, akoma na finale emonana. En tout cas, merci. Ouais. Ken Mpela Makizembe, tomonaki mpe présence remarquée vraiment ya tata mwasi na ye Kisinjora. C'était une très bonne chose. Oyo biso toyebi ke famille ezalaki mpe mwana mwa bamakambo ebele ebele, mais komipesa bongo mpo koya koapplaudir mwana na ye, en tout cas nayeke esalaki yo bien. Non, esalaki bien, mais omoni makambo oyo esenga mpe bato ya mbongo bafongola misu, batya mpe Prince Babia poids neti grand prêtre Ogi Kingombe na Lubumbashi. Mokonzi ya Telman, grand prêtre Ogi Kingombe, ye kuta atuna esenga ndenge nini ata financièrement ozwi nati Junior Ramazani, Junior Ramazani kutu tomoni. Ramazani kutu toapuye Junior Ramazani. Ngala namona moto aza na mokusa kokaba bongo te, otali ye kaka tuni nini o pio ah te, continue nokende. Ozo comprendre? Ogi Kingombe atuna, alobi soki esengi kofinancer, kotya bala donc bango baza tout prêt, donc akodébloquer mpena bacompte na ye à partir ya Lubumbashi. Ye aza mpena tout prêt ya kodébloquer bacompte. Ye aza patron monene, Oki Kingombe na Lubumbashi. Donc masolo ezala nango bien, mais esali bien présence ya Njora, parce que tata mwasi ifa azala nsima ya mwana. Si, si. Parce que bautaki ozala na baguerre moko grave, Manike koto azofinga mwana Njora, koto mpe Njora azofinga Prince Babia, mais lelo ndenge basangani boye, c'est bon. Eloko esala nga émotion, kolela ya Njora, kolela ya sentiment banda mwana bandaki ti asilisi, parce que video tomona na moto afilma ngo Njora. Oui. Parce que émotion na ye azo kobomba yango te. Oyebi ke Njora ayebi kozala na ayebi mawa, ayebi vraiment mawa. Nga namona bagrimace asalaka wana, nga esimbaka nango ye te. C'est une maman vraiment oyo mpena na motema ya koyoka mawa, vraiment mare ya badactrice. En tout cas, franchement, na baPatricia Mwanza. Ah. Ah, Patricia Mwanza, namonaki esere na des fois te, bamare mo batimba, batimba pere ozali timbaologie. Obike na Kongo ko so ozwi Patricia Mwanza, ozwi Kisi Njora, ozwi Mimiti Keva, soki ofandi na bango, olinga matumboli te, mpo ozobanga obi bana basi oyo akobeta mpe likofi boye. Me baobeto mpe ko bango nyonso basportive, donc bango etikalaka babe bango basportif mpo bana makasi loka bana mibali. Mais en tout cas, esala yanga bien. Mais na kati te, ntango obika mambo appuyer Prince Babia, eya mpe na motu moko nazwi chance ntango natie mambo wana statut, abenga bi esenga ndenge nini boye, bozwa mo baide to baneni tokosunga, mpo ye alakaki akosomba so bakosala 80 000 billets mpo na stade ya Fally, fasomba 40 000. Théophile Mulumba. Ah, Théophile, Théophile Mulumba. Théophile, tika égoïsme, tika égoïsme. Bato ebele baza na mposa basomba bastock, et puis bawarrior ya bana mike baza na mposa bamisombela batike na bango, baza na mposa basombela bango te. Théophile, biso asombi akayeba ndenge akodistribue te. Biso na mposa kokaba te. Omoni ndenge makambo ezokende. Bakata asalaka na baconcert. Asala kaka. Théophile Mulumba. Mbuta, omoni makambo ndenge ezokende na bacrise to wana yango na pays. Soki bavrai warrior mpena oyo bazalaka na mbongo, ngako na asenga, soki mpena balance mpena vente ya babillet, bavrai warrior bobukana te. Début août. Bobukana kutu te, parce que eza likambo mpena tokotala sikoyo bapaquet na bapaquet ya babillet oyo. Nga na besoin kutu na 4 jours babillet yango esili nango, tout le monde abombi billet, azelaka date ya concert. Ekoki mpe. Message. Ozo comprendre? Théophile Mulumba. Ekoki mpe kosila. Message notinda Théophile. Non, nga kutu na asenga ye asomba babillet mpena nyonso. Après bayebisa lisusu bato oyo basala babillet, soki babimisi 100 000, babimisa lisusu 300 000, parce que bato badétermine, bato baza tout près ya kosomba babillet. So bobimisa babillet moke mpo na nini? Bobimisa ebele mpo toza na besoin na kati plein, pelouse plein, libanda tout autour plein. Pelouse bapekisa. Pelouse. Te, to négociation ezosalema na FIFA. Il faut kozipika pelouse. Biso toza na besoin triomphal wana, libanda plein. Yo oza na mposa nini? Na triomphal liko bato plein, baobina na babillet na likolo. Na kati eza nini? Te, eza pelouse wana, bafinika yango, bafinika, basalaka mpe bafinika. Bora yango eza awa te, bora yango awa eza te, mais 3 mois eza ebele, ekoki mpe koya, ekoki mpe koya. Mais mpo na nga mpena Mofinyuku. Mpo na nga mpena, Valdi, stade wana setondi. En tout cas totika na biso korêver, totika na biso mpe kospéculer, hein. Stade de Martyr le 29 octobre, na ndenge ya mabe te. Oyebi pourquoi nga na Makanisi te, bato baza déterminé makasi ya Valdi, totambola na Kinshasa. Tete makantine, ntango olobi ke stade mpo na yo se tondi, Ese ndenge ozo tondi. raisonner, non? Ese tondi, oyebi pourquoi? Pourquoi? Valdi, Ya cher. Moto asika, moto abeta Martyr na musique ya Congo, moto asika, moto abeta Martyr. Pesa mpe micro za. Après plusieurs années, Martyr ekomaki kobangisa. Est ce que oyebi ke Fally moto annonça date ya Martyr liboso ya Wenge? Si. Voilà. 2020. C'est un courageux, un vrai courageux. Soki 23 avril. Soki corona eyaki te, soki corona eyaki te, mbele Fally sa abeta Martyr oyo tokomokee ba deuxième ou troisième Martyr na ye, parce que ngai nayoki na ndenge akati mini, il faut abeta Martyr trois fois. Voilà, entre bino na bino bawarrior. Bon, ngai na warrior te, ngai naluka information nde naluka ya Wata, nde naluka ya Ferre, nde naluka ya Kofi, nde naluka ya Zaiko, nde naluka ya Bavieri. Je crois que nakosi yo te. Très bien. Parce que tant tosalaka analyse awa, nakotaka na profondeur ya information ya tout le monde. Par exemple, Awilo Longomba, na minute oyo aza na grande tournée américaine. Tokoma. Bato baolobela yango te, baémission nyonso eleka na kina na azolobela yango, mais nga na ndenge ya investigation nazokota, nazotala na minute oyo vie na biso Dallas, Miami, Portland, kala mingi te ave. Donc aza na calendrier au moins ya 12 dates. Innoss'B azokeba na tournée américaine. Héritier Wata, après baexamen d'état, après bacongé, septembre azokende mpe États-Unis. Donc ndenge nazwaka bainformation, bandeko, tout Zaiko ekuta kobeta na Chapiteau na Lubumbashi. Pourquoi bachroniqueur baolobela yango te? Mais na analyse tolobelaka yango. Ndenge mpe nazwi information ke Fally Ipupa, aigle, un de meilleurs propulseur ya musique ya Congo depuis Congo ezala Congo. Tant totanga bapropulseur, tomona bagrand Kallé, tomona bafranco, tomona baTabu Ley, tomona bapapa Wemba, tomona babeti Masikini, tozomona baKoffi. Otangelanga mpo wani? Ntango obosana. Nga nabosana Kofi? Nga nabosa osi okati liste? Esili. Donc ndenge bato tu wana bapropulsa musique ya mboka, Fally Ipupa mpe apropulse musique ya mboka. Est ce que il faut ozala, faut ozala na bapile na miso mpo baexpliquer oke Fally osala bamiracle? Est ce que faut ozala ndoki mpo bamema mpa prophète Emmanuel Dodi badélivre yo mpo oyeba ke Fally osala masolo na kati ya monde oyo na ndenge ya musique ya Congo? Papa, eloko esalamaki lobi na Amsterdam, omonaki yango lobi dimanche. Une prestation 16. très somptueuse, oui. Hier, c'était quand? 2015. Le 16 te. 16, 16. Hein? Non, 17. 17. Oui. Hier dimanche le 17 na Amsterdam. Omoni ndenge elobisi bato ya vertige te ke wana festival. Tout le monde a commentaire, on a festival boye na boye. Ya bango bakoke festival mokolo nini, ya bango ba musicien. Ya bango bato baotya ba commentaire bakoke festival jaune. Bapekisi bato na festival. Bapekisi bato na ba festival te. On veut la, donc la place est là pour tous les artistes congolais. Et Fally le roi azo mérité place wana. A mérité yango na nko na kanayi pena donc oyo pena yokelaki jalousie akufa. Il faut que tu point wana vraiment. Ouais. Il faut que ça bato eza festival te non? Non, ya festival. Vraiment ba débat na ba Facebook. Bon, pour nga eza problème te. Eza la festival, to eza la festival te. Fally Ipupa a presté hier na Amsterdam boss. Ezalaki plein guichet fermé, sold out. Ba mindele nyonso bazalaki wana na bato basanganaki soki atindi nzembo interaction baza koyemba. Tala caméra ya eloko ezalaka important na communication na podium. Ngai na mata ba podium koyemba, koyembisa public. Yo tindi public ezongisi. Soki bayembaka banzembo no te eswaka moko. Yango moni so batieli yo micro. Noko kuna kutuna mama moto wana te. Fally c'est son temps. Bato soki ba comprendre yango bakoyeba makambo nini eleka na stade wana le 29. Et moi je suis pour car je soutiens. Après Fally moto akoya liso na stade wana toko soutenir yango à fond. Po topesa place na tout le monde. Martyr ekotikala kaka stabiliser te ke etikali kaka na camp moko ou bien na aile moko boye etelemi kaka boye. Wana bakobenga ba musiciens congolais ba fainéants. Alors po babenga ba musiciens ba congolais ba fainéants te, lokola Fally atondisaka tondisaka ba stade ya libanda libanda, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Voilà, donc atondisaka biso Martyr wana après octobre juillet lisusu. Abeta ngo 3 fois. Abeta ngo 3 fois. Ken Pena pardon. Nazongisi na micro mais wana pena information à la source, il faut fouiller 3 fois. Ah, je sais que c'est anonyme, moi tout le temps attends surtout. Oui, anonyme mais ngai na funa ngai ne na yiba ya ba information kaka na beti. Oyo ko yeya etali ngati. Yeah. Avec 3 fois. Mais ventre qui tire mais na moi Saoudi Vandia ya kosakana te. Ah, da Saoudi na mela bana bakisi pona vimba. Nga landa papa chéri. C4. T C4 T. C4 T. C4 vim sa ma bête. Nga vimba ma bête. Hein. C4 litama mo goya ope. Yo munene. Te tozonga na débat papa. Fally en attend a yem dans l'actualité makasi mikolo. La preuve presque chaque semaine azo se produire. Toza pe na besoin ya batu neti ba Dadju ne ba se produisant. Eza baza actif. On veut des artistes comme ça. Ba héritier Wata, Koffi Olomide, Eri, Innoss'B. Tolingi ba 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 actif, ba Gali Garvey, ba Gaz Mawete. Tolingi bato actif ndenge wana na mboka. Samarino. Samarino na coin na ye pe ébullition. Merci, Fally, Boutalika. Fally, l'homme qui colonise quoi. Ken Pena, Actuellement. Amsterdam. Concert à lobby. Commentaire na yo. Non, eza ka époque ya Fally, hein, eza époque ya Fally parce que soko bandi kolanda makambo Fally osala, oyo belle attention. Eza ka nde moko Moïse Mbiye lelo na ba artiste chrétien. Azonyokola ba yaya tout akuta ya musique parce que eza époque ya Moïse Mbiye. Moïse Mbiye kaka nde abukelaka so ba chaque. Moïse Mbiye kaka nde soko tali na ba YouTube na ye nde asalaka ba nombre de vues ebele. Yo yebisanga lelo soki Moïse Mbiye alingi abeta peut-être Stade de Stade de Martyrs. Aonyokwama. Est-ce que aonyokwama? Jamais. Ou bien oloba o Matou Samuel ndenge abeti msu bato batondi te soki Moïse aye, Moïse abuka te. Chaque moto aza na temps na ye, Valdi. Te nga na apesa exemple kaka. Eza neti lobi prophète Emmanuel Dodi tala débordage ya place ala na Fikine. Yo kasi fe nazo soni ka futa lelo akosala plat bon. Eza chaque moto aza na temps na ye. Eza temps ya Fally Ipupa. Ozo comprendre? Eza temps ya Fally Ipupa. C'est son temps. Ne forcez pas la nature. Ne forcez pas la nature. Voilà. Ta dernière phrase. Moutalika Soulelo, oyo, elle a des substantifs. Il y a français et ça moi débat et ah, c'est redémarrer et retourner. Éviter. Au moins maman qui est Omoni omoni fruit ya motema mabe ya ya ya, ya congolais. Ndenge ebimi na poisa. Quel est l'artiste congolais oyo asala slogan te na mboka oyo? Mutu tu oyo aza na besoin ya koteka produit na ye, aza na forme moko ya marketing, fo asalela yango. Excusez. Oyebi ke Martyr eza jete, hein? Martyr eza 80 000 places, hein? Et soki bato batondi ntina pelouse, c'est plus de 100 000 places. 120 000. Ba 120 000 places. Alors yo sikoyo olingi obeta Martyr, ale oannonce yango, olobi bandeko ba bolingo, nakobeta Martyr. Après ovandi komotala na lunette ya vie claire, nayebi te soki ozwa 14 personnes. Soki eza temps na yo, salela formule nyonso bato basalaka mpo oconcrétiser rêve na yo. Ça, c'est des rêves. Et surtout ntango olobi Tout artiste a un rêve. Ntango oloba ngo, mbuta, biso mpe tozwa chance otanga na marketing na classe. Normalement, slogan parmi bavecteur ya publicité. Voilà. Mo ntango oka primise pelisango asuma ya slogan, donc publicité ekozanga slogan te. Voilà. Oyo so tomeli yango libumu monene te. Slogan ekobangisa mpe badivers ke oh, masanga so komisa mabumu monene. Mosu mpe oyo ayebi mona na bato ya ye te. Mabumu mpe bamela yango kaka na nko kaka oyo charme eleki. Retourner, redémarrer. Ya slogan na ye te, ya slogan ofali amonaki ke il faut aintimider mpo bawarrior bazwa yango sérieux, parce que bawarrior basima na ye, faut pas qu'on se trompe. Bawarrior basima na ye e bawarrior balingi il faut ezala plein. So ye moko l'acteur, ye moko le maître du jeu, faut azala mpe actif, faut azala mpe chaud. So aza lent to doux to nini, aomema mpe akosuscite mpe bafanatique Alalisi bango. Bazala doux, bazala mpe timide, ezala bien te. Fally asalaki marketing na ye ye moko nanu avant bato basalela ye. Et puis ayebi yango kazala na bamot d'ordre, so apesi bato balandaka na bato balingaka ye te, na bato balingaka ye. Tala nde basaleli yango baémission, ekomi problème. Babosani ke baartiste nyonso ya Congo bazalaka na baslogan. Okobanda mpe kotuna nga na kono otangelo baslogan ya moko na moko, comme mpe okotuna nga te ke nayebi yango, yo mpe oyebi yango, oze ayebi yango, Papi Ngimbi numéro 11 à Portland ayebi, ya Claude Etembe na Belgique, grand fanatique ya Wera, grand Wera Sonic, ayebi baslogan ya Werason. Ozomona, nakoloba boye: totika kolakisaka motema likundu ya vis-à-vis. Soki olingaka mutu te, emonani na misu ke bato ebele baza contre stade na ye. Comment ye alobi "je vais retourner le stade", bamosusu bakomi koya koloba ke "je vais renverser le stade"? Moto alobi autiliser mot na ye "retourner". Yo ye to yo détracteur, yo komi oloba "renverser". C'est deux mots différents, papa. Très bien. Ntango JB, le président du clan Wenge, aye asali na ndenge ya marketing, alancé slogan. Kutu Wenge balancé deux slogans. JB a lancé "on va redémarrer le monde", ekangaki mboka te. Wera lancé "soki oza na tension, bima mboka, soki obelaka tension, bima mboka". Eza slogan te, eza lokola Zaiko babwaka slogan na bango eyi nkisi, eyi magie. Oyebi ke slogan na bango eyeda bango basala baplein na kala. Wenge ezalaka na slogan moko, soki mpe dans 3 minutes plein o ozokoma toza likolo likolo, otie tembe, omoni yango eza nini, kokende molai. Eza kokóma te. Voilà, mutu to aza na slogan na ye mpo ateka eloko na ye. Tya mutu, tya mutu. Tya Nzambe. Tya Nzambe, tya Nzambe. Donc bapepe kale bapeti balobaki trop, balobaki trop. Donc mutu tu asalaka slogan na ye mpona kobooster. Mangrokoto bayaya mangrokoto, "je vais retourner le stade", afini mutu te. Eza nango bamot français. Yo mpe zwa, utiliser mot moko oyo okosepela nango na marketing na yo. Fimbu na fimbu, pitopale asala slogan na ye "pitopale etikala". Bato mpe bakende mpia na pitopale, eza slogan. Slogan eza mabe te, eza interdit te. Tokóma motema mabe ntina niveau nini? Slogan ya mwana bato ekomi problématique na monde. Donc aza na droit osala marketing te, Fally, parce que tout le monde bongo Ferre bayuma bavida kala, eza slogan te. Ntango Dynastie ebimi, bayuma bavida kala, ça a fait parler. Eswaki mpe bawarrior mpe mitema. Ça se passe comme ça na monde ya showbiz, elekaka ndenge wana. Oyo osali koto batake, ocontre-attaque, osali boye, okei boye, eza important. Il a bien fait son marketing en disant: je vais retourner le stade. Et soki otali mpena bien, bafiti ya Fally, donc badétracteur ya Fally, bango moko déjà bazo aider Fally na marketing, bazosalela Fally marketing. Omoni ti bazoanalyse mo wana, ti bazoanalyse bafaits ya Fally tous les jours, bacontribue na plein ya stade ya Fally. Enga na osepela nango, il faut bacontinue, batika te. Mpo na nga kutu, Fally asala zo ata trop émission, alarge, anarge lisusu bayuma comme ça, bazwa su babiloko wana, esalela bango su marketing ti le 29 octobre, parce qu'il faut ekende bongo: marketing ya nzela, marketing ya nchik, marketing ya terrain, marketing ya sous-sol, marketing ya likolo. Oyebi ke oui, ya cave ko ya Selemba opena. Est ce oyebi ke pena jour, oyebi ke bapériode wana, eloko bomoni esama, période ya mamoleka nzulama, ke avion mene eleka likolo, ebwaka baflyers, baposter. Oyebi ke esalama, nakomodévoile Nzambe nanga makambo mpo nayoki songisongi eleki trop. Donc marketing oyo esama na mboko, mpo tomoni Wenge batie plus de 100 panneau, panneau ntina livulu. Sikoyo baFally mpe bakopie, esali bien ndenge Wenge ebeti le 30 juin, epesi leki mayele. Omona mpe 100 panneau ou 120 panneau, babanderole plus de 500. Talaka basponsor baza ja 4, ekoyinda mabe. Donc ezala na eloko moko. Donc deux mots wana etika nango kotrouble. Hein? Ouais. On va retourner le monde déjà, slogan ya Fally. On va redémarrer le monde déjà, slogan ya président JB. Donc bango basali marketing pour stade etonda, Fally basali marketing pour stade etonda. En tout cas, merci. Pas de jalousie, quoi. Ken mpe na Makizembe, lobi tomonaki bongo ingénieur Selebu, kulutu na biso, napesi ye mbote esika otayela biso. Face ya ndeko na biso Papi Mboma, esika api asalaki communication moko. Charlie Prince te? Epai ya, non, asalaki des émissions, asali des émissions. Toya oyo ya Papi Mboma, toyoki esika alobi abi Wenge ezali orchestre moko oyo ereproduisaka musique ndenge basalaki yango na studio na balive. Nayebi te, opartage ne même avis? Bon, vieux na nga Blaise Bula, nga aza na ndenge, naza na eloko ya contredire ye te. Mais soki alobi bongo, naloba c'est faux ya faux, parce que concert ya Stade de Martyr ezalaki concert oyo bacritique elekaki trop par rapport ya bademi te, ezalaki trop. Tokende epai, tozonga epai ere olobi babetaka concert ndenge babetaki na studio. Ngai na bamoto oyo abeta concert ndenge moko na studio, nakolobaka Zénith ya Papa Chéri oyo abeta wana, yango etikala concert moko historique. Siko bango babetaka live ndenge babeta na studio, résultat nini bapesa biso na Martyr? Résultat nini bapesa biso na salle VIP? Parce que na studio bayembaka na mabanga ebele te, ozobwaka mabanga. Eza eloko moko boye. Vieux na nga Blaise Bula azoloba bongo, aza motu ya mayele, mais il faut kozongisa ye ke résultat nini bopesaki biso na deux production oyo bouti kobeta? Parce que tomoni ekokota abwaki ndenge abwaka na studio te, voix ekokota, bato bakritike yango makasi. Sikoyo Wenge eza le seul orchestre oyo bayembaka ndenge bayemba na studio. Baliste mabanga oyo tomonaki ya minene ya bapapier duplicateur, est ce que yango nde na studio bayembaka na mabanga ebele bongo na nini? Donc vieux na biso Blaise Bula, avant aloba eloko, ifale acontrôle nanu mosala nini bango bafournir biso. Ngako naomona na deux concert Wenge ebeti, moto akotia bambanga bongo, peut-être kozala Manda Chante. Manda Chante nde bato bafélicité ye, alakisaki maîtrise, azoyembaka biloko nayemba kaka na oyo ayemba kaka na studio, yango ayembaki. Tomonaki Manda Chante place adébordaki te. Soki Manda Chante alobi, peut-être chaque moto il faut aloba mosala oyo ye asalaki. Mais soki alobi en général, kote wana ngai na koboya yango, parce que biso nyonso tomonaki bavideo. Merci. Moutelkaso, partager même avis que Ken Piana? Non, ben, moto to aza na vie na ye. Nga na koloba oui, Blaise azalaki na raison. Pourquoi? Parce que Wenge, le temps que le Wenge dans l'ensemble nanu Le temps que baa na maestro na bango Alain Makaba qui est là, oyo asila nanu te. En tout cas, basalaka son bien ya concert, mais il y a certains concerts bason mpe rata, ezala ya Poto, ezala mpe ya Congo. Bon, nga namoni il a vanté affaire na bango, donc nako contredire opinion na ye te, parce que motu to azalaka libre na opinion. Ken auti oloba baopinion na ye te, nakozala contre Ken te. Donc Blaise Bula mpe nakozala contre bapropos na ye te, opinion na ye te. Donc ndenge alobi ke babetaka live bien, ekendaka neti disque, matoi ya bato nde moto eza témoin, matoi ya bato nde moto ekojuge est ce que ve na biso ciel alobi bien to aextrapole. Parce que ngai nayebi ke Wenge, oui, baconcert ebele babeta son ya bien avec Makaba, parce que Makaba, Burkina Faso, fusion wana, Titina Alcampone, en tout cas mwa korater son ezalaka mwa mpasi. Mais baalea ya direct mpe ebebisaka aire moko. Po so otali concert ya Pullman, so oza na kati ya salle, oyoka son nango mpenza, ça va, kitoko makasi. Mais ntango ye na direct na télévision na RTNC, nayebi te soki basinga wana etransitaki wapi mpo ebebisa son. Mabanga. Son ezalaki bien makasi vraiment te. Hein? Mabanga. Te, mabanga yaka nango na studio, babwakaka, babwakaka fort. Yo bosani so okende Wenge, Wenge égal mabanga. Wenge babwakaka bato mpona komotiver bato baya su concert lobi, surtout soki bato baa na kati ya salle. Ezalaka na bongo, eza mode neti biso tolela mabanga Wenge fort mingi kutu tokanga yango. Ngai eza na banzembo so ya Wenge, baphrase nango nakanga yango après mabanga nde nakanga liboso. Eza ndenge na bango, ça c'est normal. Mais côté son, baerreur mpe ezalaka, ba aire moko mpe détermination ezalaka. Ken auti opesa exemple ya Zénith ya Papa Chéri, bien que wana bakabwanaki déjà, mais c'est le maître du jeu qui était là, Alain Makaba Prince, ye moto arrangea concert wana Zénith oyo etikala historique. Mais tomonaki mpe bato ebele ebandeli bayaki na projet yango mpo basunga qualité ya malamu esalama bongo vraiment na soso Wenge bande kopréparele biso. Mais bato mosusu na suka bamonani su te, moto oka Teddy Rainer. Bon, Teddy Railer, nga mpe ntango tosalaka baanalyse, bapériode ayaka, namona bato batielanga bacommentaire neti kaka na contre Wenge. Koma nakoloba biloko ya bongo mpona Teddy Railer? Teddy Railer aza producteur de son. Nabeti liso ya son yango, nakoti nkombo na ye. Ouais, Teddy Railer, nga namonaka on dirait basollicitaka nde ye mpona ndenge bakokende studio na Cap Vert, parce que Teddy Railer, baactivité ne mingi ekoma na Cap Vert. Bango na bamoumbi basala baidéologie na bango moko boye, ezalaka kuna na bacap Vert. Yo moni période moko kutu baministère bakendaka mpe kose produire kuna, tomonaka mpe Fally. Donc on dirait ndenge Amadou Diabe azwaki option ke bakende studio na Cap Vert, on dirait Teddy Railer aza moins important côté wana, mpona peut-être baa na besoin baproduire mwa son moko boye na ye. Mais ngai nayebi ke Makaba déjà na cadre ya nostalgie ya Wenge, biso bawenge man, Makaba déjà ça nous suffit quoi. Teddy Railer soki aye kobakisa mwa 1 plus, esala biso mpe bien, mais adétourne style ya Wenge te, po Wenge makambo ya kilelo etali bango te. Bango baa na kiwenge na bango kaka wana. Biso bato ya Wenge ya bato ya kala tolingelaka bango kaka ndenge wana, bien qu'il y a des innovations oyo eza toza nango besoin. Mais Teddy Railer, nga naomona ye te na makambo. Merci. Naomona mpena te. Mais oyo nga nasali constat, on dirait ebele bamindele oyo bavantelaki biso ke bawaya makambo ya Wenge, on dirait bafrappe biso. Banani bafrappe? On dirait bafrappe Amadou Djabi. Comment vantard basalelaki bamindele ke bakoyawa soki combien de mindele bakosalela? Bastreamer en direct. Bakostreamer en direct so banini, zéro, tomoni eloko te. Bamama ebele balakaki biso, tomoni te. On dirait bafrappe Amadou Djabi, c'est pas normal. Soki nga Amadou Djabi, na poursuivre bango na justice po makambo baloba, nayebi te soki Vensone ya bandaki koinventer yango ye moko, bamindele baoyoka te, to bango bayelaki makambo mosusu, via aloba makambo mosusu, to ezalaki mpena yango balobaki ko loba yango, parce que tomoni eloko te na oyo bango balaka biso na makambo ke bamindele wana bakoretransmettre stade. Nga nayebaki ke na kotala stade na bacanal plus, hein. Nga na nozela natala concert ya Page stade en moko direct officielle. Te, nga na nokana natala concert ya stade mobimba na télévision moko boye ya libanda, nga na nozela yango bongo. Mais namoni bande bandeki stade esili. Kaka ba extra ba chombo moto eza na terrain ya mobimba mpena boye eleka direct boye ezalaki te direct kutu ya RTNC moto esauve biso na Pullman. Donc ngai je peux dire bien clair et tout haut ke bamindele wana oyo babengisaki bafrappe Amadou Djabi fa poursuivre bango en justice ya normal te. Bakosi mboka Congo, bakosi biso te. Mpo ngai mpena blague à part, niveau na naozelela son na image ya concert wana, podium eyaki elengi, tout est bien, donc nyonso ayaki bien installé. Mais comment bakokosa biso ke ezala boye, eleka direct, bato bakostreame, esala boye, bayamba ve na biso ciel bula zu na baémission kuna, biso makambo bastream wana toyebi yango te. Babiloko na bino bobenga yango nini? Streamer biso oyebi bilo. Ah, quelle contradiction! Ah, question mark. Ken Mpela Magizembe, ntango natuni yo question oyo ya ingénieur Selebu face ya nati ya Papi Mboma, yo ozongisika mbala moko ya Charlie Prince. Tomoni yango mpenza na bafacebook. Eloko nini otire na kati ya émission wana ya ingénieur Selebu na Charlie Prince? Bon, natire kaka makambo ebele, ndenge alobeli ye makambo ya combat ya Tyson na boxer oyo nani? Holyfield. Na Holyfield. Kote wana namoni vraiment vieux na biso Blaise Bula aza moto ya mayele, aza pena ingénieur. Nandimi te ke Blaise Bula pena à part kotobola bahistoire, nandimi te ke azangaki kocontinue batiki na poto. Très bien, Ken. Na yo comprendre ke Blaise Bula vraiment na Wenge mobimba aza mutu moko boye. Soki babi tovote mwana Wenge moko akoma président de la République, Blaise Bula pena tokovote akoma un jour ata président de la République. Pourquoi? Tala, tala réflexion ya vieux, place abimisi ake kokundola eloko moko eza très capital. Ah bon? Alobi Fally Ipupa, concert wana akobeta eza neti combat ya Tyson na Wilfried. Holyfield. Na Holyfield. Bato nyonso bayebaki kaka ke non, Tyson akobeta ye. Tyson sikoyo nani? Tyson eza Wenge ti. Après mikolo Tyson eza Wenge parce que Tyson asala trop, abunda, aganya bakomba ebele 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 na pays na ye, États-Unis d'Amérique. Eza neti Wenge ebundi bitumba trop na RDC, na communauté congolaise, donc eganya baéquipe ebele. Siko Fally aza neti Holyfield, mwana oyo bato baotiaka te, mais na komba sikoyo résultat final eyobimaka Holyfield wana beta Tyson oyo bato bamonaki elombe. Ye nde abimisa bana bahéritier, baFerre, balacoste, banani. Sikoyo le seul mwana oyo moke neti Fally, sikoyo makofi tellement eleki ebele, azogogola Wenge. Oza boxer. Ekomi mpena na moment mpena keno tilinu mpena, donc Tyson akoki te, azoswa mpena motu mini. Donc Blaise Bula aza mayele. Omoni vieux na nga Blaise Bula alingi kolobela Fally mbala moko boye te, mais amemi biso na parabole, parce que soki alobi mbala moko boye, bato ne awenge ti olobi boye ndenge nini osopi. Sikoyo adrible bango, alakisi bango aza moto ya mayele, akotisi lisolo ya Tyson na Wilfri wana mpo bato bacomprendre ke biso bawenge toza Tyson, Fally aza Wilfrid oyo boomona neti bonéglige. Donc Blaise Bula ye moko azomona ke Fally plein oyo Fally akobeta na stade, donc ezala mosusu fois 4 ya public oyo bango basalaki. Donc côté wana vraiment bato peut-être ba comprendre Blaise Bula bien. E natala ye bacommentaire, bato baofinga na bia, bato bakocomprendre message ya vieux te. Vieux abeti vrai message, ozo comprendre, c'est ça. Yo comprendre idée yango te. Nakomi oyebike lokuta babe Valdi, nazalaki ata na idée te na motu. Auti na wa. Ebiki akende. Da Wenge mpena na ndenge ya kilo, Wenge eza Tyson, Wilfrid wana aza neti Fally. Ok, Fally yango nde makasi nde donc makasi nde ya kobata boswa minu ko. Omoni le 29, le 30 bakoswa mpena Fally minu. Minu wana ezala ndeni baluka mpe alupango ya Fally. Ngai na basenga bagarde ya Fally, basentinelle ya Fally, bakengela porte ya Fally bien le 30, parce que baya otya na basete milangi, batobola ata bapine ya Fally mopepe kaka mpo jalousie ekorégner le 30. Mbuta Likasu, lisolo ya Tyson na Holyfield. Rien à dire. Hein? Aucun commentaire. Te, mais vieux mutu na osele bu. Oui, mais vieux, oh, mais vieux aza, oh, ah, nabi vieux aza bon, exemple. Bon parleur. Oui. Bon parleur, mais problème vieux na biso si elle aza nango na minute, faut comprendre. Na minute oyo mutu na mutu azoteka produit na ye. Blaise Bula, vieux ciel, aza parmi ba tête ya projet ya Amadou Djabi. Parmi ba tête. Talaka na poster aza. Donc il est vraiment remarquable. Donc akosala contre marketing ya projet na bango te. Bien que ba balongwe Béatrice bazongi zongi ba poto. Maintenant nous cope esili te, bana na ba programme ebele ebele, ba Brazza ezali, ba Lubumbashi eza, ba mikili mpe eza, ba makambo ebele ebele ezali. Donc azo préserver territoire na ye. Aolinga kobima mpena libanda te parce que na minute oyo ekomi deux événements le plus tranchant, hein? Neti ke soki osali erreur, ozoki. Donc il faut oloba yango avec keba. Et en même temps tosala baanalyse boye, ata oza na sujet moko bien, oza na point moko boye, okoloba direct et vexer bato, otie na mai na vino, parce que il faut pas vexer les gens. Tout le monde, toza na besoin de tout le monde, parce que eza musique à Congo. Toza na posa pa biso na analyse ezalaka, toza na posa bato tomona bameilleur bazala ebele, tomona bareprésentant ya mboka bazala ebele. Alors pourquoi critiquer les autres et puis promouvoir les uns? Non, tout le monde baa bato ya kopromouvoir. Mais lobele moko wana, moto alikasu, bamusicien ya Wenge oyo bauta ya mikili ya poto, tomoni na baréseau sociaux nde basali bavideo bazongizongi. Nayebi te mpona nyonso ebandeli bacommuniqué biso ke projet ya réunification, maye nyonso bandeki kosala, basala énumération ya makambo yango. Après baconcert oyo ya live, fallait bakende kosala album na baenregistre album na Cap Vert, machin. Sikoyo neti na miniti oyo, nayebi te, bacommuniqué mpe bafane na bango te. Au juste badépart wana, kozongazonga na bango wana, bazongi pourquoi? Eza pause, vacances ou comment? Point d'interrogation. Toyebi te, parce que Amadou Djabe aza producteur, ma ape humain, aa mpe ndeko na bango te. Mponga amona makambo esalamaka bongo souvent, so producteur aza mécontent, oyebi ke producteur so aza mécontent, suka nango ezalaka na queue de poisson. Nalobi bongo te, mais il fallait quand même bacommuniquer biso ke bon, sikoyo tozongi nanu yango ndenge ezalaki te. Makambo nyonso esalama na baconférence de presse, tout ezosalama avec presse na pointe, bavandi mpe na presse. Peut-être bacommuniquer biso après, mais eyebanaki, biso toyebaki bongo te. Biso nyonso na mboka toyebaki kaka ke kolongwa na bango Béatrice, mbala moko Cap Vert, studio. Elobama ntina baémission. Oui. Me nga na kamwe, kolongwa Béatrice, mwana mwana, mwana mwana vutuka na yinzo sa mubetu za bave nini ke kwiza mbasi. Sikoyo peut-être Amadou Djabi azobongama siko mpo na deuxième étape, akogarde mpe bato bongo kaka te, parce qu'il y a un problème de budget oyo. Déjà première étape esili, budget le combien ya kogarde bato? Mais en tant que professionnel, seka abongisaki nyonso mbala moko. Bien sûr, peut-être babongisaki, bazonga nanu, après bakoya, to peut-être bakendela Cap Vert à partir ya chez eux, ndenge bayelaka Kine, peut-être bakokendela mpe Cap Vert bongo. Donc nakolobaka ndenge wana. En tout cas merci, Mbuta Likasu. Tokomona biso deya na suka, mais question moko ezali keni mpe, en tout cas batindeli ngango mwa trop. Oyo eza mpena question na yo. Tomoni baacharnement nyonso ezalaki bongo, ndeko na biso ando koémettre na batélévision à l'endroit ya Fally Ipupa. C'est notre concert Virginie Manganga, mais tomoni vidéo moko circuler oyo wapi déjà la sœur, notre concert abanda d'ailleurs, alobaka déjà bien avant, ozojustifie maye nyonso azali kobimisa lelo, eza mpo Fally alingaka kopesa ye chance te asala émission na ye. Bato tu wana oyo omonaka badétracteur wana oyo bayaka kofinga Fally, bazalaka na likambo moko esokaka bango. Otalaka boye, soki olandi parcours na bango tu, eyaka parcours ya bato Fally atikala opesa chance ya kosala émission te. Kasi ere na biso Virginie wana, yo moko ofinga Fally, yo moko ozoloba Fally aza eloko te, ah, asala eloko te, mais émission eleki, yo moko ozoréclame lisusu. Esalaka mwa bien na aura na grandeur ya artiste neti Fally. Soki apesi yo mwa interview, ezovimbisa mwa CV. Mais soki oyebi Fally avimbisaka CV ya bato, siko boyaka kofinge pourquoi? Est ce que solution ya kosala na Fally émission eza il faut koya kofinga ye, kocritiquer ye, koloba ba n'importe quoi sur Fally? Est ce que Fally atia limite ya bato oyo ya kosala na bango émission na mokili oyo? Soki lelo tour na yo eza tour na yo, lobi mpe ekozala tour ya motu mosusu. Neti yo, yo moko nanu Valdi Tambo, ndenge oza na biso, oza chance ya kosala nano na Fally émission te. Si, si. Est ce que il faut mitobola mbeli? Est ce que il faut oboma mabala? Yo na comprendre te, sere na biso. Koboma ti mabala ndenge? Yo na comprendre te, sere na baprojet nyonso ya mabala ti abalaka te ti lelo. Oki alukaka nanu asala nanu émission na Fally, akoma certifié, après andima mibali oyo bayaka propose mabala. Ebimi wapi? Mais nazoyebisa na yo, comprendre yango très bien, ti azobala te ti lelo, okocomprendre. Akoma certifié to satisfait? Akoma certifié ti po Fally nanu apesa ye nanu interview, okoma motema na ye ekita po akende, non, po akende éligible nde bapesaka disque d'or quoi. Donc po akende ndako ya libala bien, esenga il faut Fally apesa ye nanu émission mpo motema na ekita. Mama, soki ozela Fally apesa émission mpo bala, en tout cas seko kozalaka etula ya libela vi na yo mobimba. Ah, mais oyebi ke Fally asala bato motema pasi ndenge azobetabeta. Yango wana nga mpena na souhaitaka te ke événement moko erate, bato baya te. Fo bato bayaka kaka po Valdi nakosa yo te. Non, en tout cas eloba nango, eloba nango vie nanga Claude Tembe andire ya Louvière na Belgique. Fally pene eza temps na ye. En tout cas félicitations na baartiste nyonso bazo kose produire na ces derniers temps oyo basali baévénement bien. Félicitations na Héritier Wata, félicitations na Robino Mundibu, auti mwa ba auti kobeta bashowcase ebele na Poto, bomoni moni avec baimage à l'appui. Félicitations na Bina File oyo azo séjourner nao na Poto, mais je crois azala mpe na biso akala te mpo fa beta concert mo na Gombe wana. Attends, merci. Et puis Robino Mbuta. Mundibu mpe azala na biso le 30 juillet na terrain ya GD. Et nazomona mpenaki bato bakoya mpe ebele. Esalinga mpe plaisir komona Mambila Belle ndenge azobetela Raoul Odinga, Raila Odinga, futur président ya Kenya, mpo na campagne na ye na age ya mare. En tout cas nandimaki te ke ye moto akosala baexploit wana. Elle est vraiment opérationnelle. Félicitations na Mambila Belle, Zaiko Langalanga. En tout cas baproduction pas mal, très bien. Wenge BCBG, toujours de nouvelles dates, félicitations. Nayebi te tournée na bango américaine soki batiango pause, soki baannule, soki ndeni, mais totalaka évolution quoi. Donc vraiment Déjà normalement pena il fallait bakende déjà. Totala, tozela, tomona ndeni baso batiela biso badate. Voilà quoi. Donc Clarisse Tanga Moyembi, merci ndenge olandi biso, motema Guylaine. Une dernière question. Ah ok. Pa na yo. Excuse Mbota, omoni baleader ebele bakoma koannuler bacontrat par rapport ya batula mwezi ya zaza. En tout cas baartiste oyo bozala na bavision ke soki bamemi nga na kimi, ekoma kodécourage baleader ebele lelo. Donc nga na osenga papa chéri amemaka bato, esala bien, baumeli trop na Afrique. Non, eza contrat, contrat eza déjà en cours oyo vraiment fo badate ebanda. Nga nayebaka kutu babanda le 2 juillet, mpo nayebaka ke babanda le 2 juillet ndenge baannonsa biso ke babanda le 2 juillet na Dallas, je crois. Mais bon, totala ndenge baopublika. Ya Turquie mpe ezalaki vraiment bovoyage 23 heures, 17 heures babengi bino, babi bozonga na bapalais. Donc tosenga kaka papa chéri ya tour oyo abetisa bamesie mwa tour, esala bien. Merci Mbuta Likasu. Il y a une vidéo ezo circulé bon na baréseaux sociaux oyo wapi bato bakati kaka na ye te, congolais kaka motema mabe vraiment. Bato bakati kaka, azalaki interview mo motema mabe. Te, motema mabe ngo moleka. Ezalaki interview ya kutu na biso Vanganta Mawer, ensemble de la forêt, na Frank Stemai. Bato bakati kaka kote moko, kwake moko eyaki bango to basala interview nani, c'est Chaka Congo, c'est comme ça ndo déranger nde ka wera abi ke Chaka Congo oza liboma. En tout cas namoni bato batie na baTikTok, bato batie na baFacebook. Amadou Diaby et puis lelo omoni boso balobi nongo yala. Oh, est-ce que invitation na yo to obeyi kosala nini, papa Chaka Congo? Yo, yo Chaka liboma. Normalement falaki Frank akata. Falaki monter château, monter ya Frank eza château. Fala mpona moi komba château mpe bimaki wana. Normalement il fallait pas eleka parce que na mamango ata kutu ndenge ezala na bainternet boye, tomontaka, tosalaka mpe censure, tolongola biloko ebele. Il fallait pas normalement. Ve na biso Wera aza humain. Aza humain, aza na baétat nyonso humain akozala nango. E humain nyonso eza na temps moko aperdaka. Soki kande ye to aosala likambo, aza concentré, olingi odéconcentré ye, mutu mpe ako se perdre. Eza normal mpona tout le monde. Tout le monde peut péter, tout le monde sauf personne. Ata oza na maîtrise ya ndenge nini, pourquoi awa na internet, ata oza na maîtrise ya koleka mokili mobimba, batumbolaka mutu, mutu aréagir? Pourquoi? Parce que toa bahumain. Mais normalement, image wana, il ne fallait pas ebima, il ne fallait pas, il ne parce que ezokaka na micro mpenza. Eza image oyo ezwamaki na chaîne, parce que soki ezalaki na tiombo to mutu moko par hasard, mbele mpe son elingi kozala propre bongo te. Si si. Mais le fait que son ezala propre, donc bamonte. Normalement, il fallait Frank à interdire ekota. Esali buzz. Bato mpe. Mais efingisi Wera. Bato unete Wera so na Chaka Kongo na koza mokolo. Chaka Kongo ya mokolo na mosika même. Chaka Kongo aza papa leki na nga na famille élargie, aza papa leki na nga na mosika, aleka père na biso. Soki mpo sepete ne Venso nabenge liboma. Oui, nasepeli te. Venso na vie na nga ya makasi ya kosakana te, vie na nga mpenza, mais nasepeli te na ndenge normal nanu boye. Nasepeli te, eza bien te. Akoloba mpe ndenge mosusu, mais soki mpe bafrank bakata ye na bango image wana, tonga toyeba mpe yango te, po buzoba esalamaka nango trop, mais bato basenganaka bapardon. Normalement, nga asepeli te parce que aza papa leki na nga. Tosi nasenga yango. Non, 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 na même na besoin omona yango te. Pourquoi? Eza erreur esalami de part ya et de la part ya chaîne. Château. Ya chaîne. Château Kulu de la Tiber wana. Non, il fallait pas. Normalement, il fallait pas. Franck déjà, so otali chaîne na ye, azala nde na baémission ya bien ebele. Pourquoi koprivilégie eloko ya moke wana? Pourquoi? Agagné nini na nini na eloko wana? Il a gagné quoi? Franck, c'est mon frère, je dois dire la vérité. Wana soki esalir père aleki na nga Tiaka Congo, esalir mpe vie na nga de la forêt. Bon, en tout cas, nayebi te soki kena na commentaire ya otya nga vraiment. Yo bomoni image yango? Yo bomoni image yango? Bon, nga nazobwakabwaka yango kaka parce que soki olobi awa, baimpoli baza ebele na Wenge wana ya baporte parole. Donc eza orchestre moko baimpoli baza ne soki ba 10. Naboyi baya kofinga mama na biso nde bamesana kofinga bamama na biso. Naboyi bafinga mama na biso parce que mpo na bango, kofinga mama mutu, kofinga bandeko ya mutu, c'est mpo na bango batuva yango normal. Biso kaka poto wana, kazaka wana te ya kofinga bafamille ya bato. Nga pena ezalaka pena baofinga na bayaya na yo, bamama babota yo. Nga vraiment kote wana osala commentaire. Merci Ken Pena. Pati Tchekolo, hein, le bachelor na Chicago, Pati Tchekolo, Babi Mokonza Zara, Mokonza Versace, Pati Tchekolo na Chicago na pesi mbote, le bachelor. Mutalika soko na son suka na été une dernière communication et ça la Dadi Mavungu Vungule qui toko esika zali Dadi Mavungu Vungule. Non, napesi bato tuka mbote. Dernière communication na yango. En tout cas, Ken Piana. Ouais, dernière communication eza napesi vieux Luizo Mbata bambote. Pourquoi Arafat place aza Shadrack le grand manager, bientôt tozala na ye déjà. Napesi mbote na sœur na nga Angèle Muswahili, sœur Pauline Lumumba RDC Monde, napesi ye bambote. Adèle Djoko Bagou danger, napesi ye bambote ya trop. Donc c'est ça. En tout cas, nasepeli kaka na conseil mbuta apesi ndeko na biso mpe Frank. Falaki mwa kotia ciseau na maloba vie, parce que omoni kaka bavie bauti ozala na mwa bapolémique ya musique déjà. Eloko wana lisusu eperce, esali vraiment bien te. Donc esali vraiment bien te, esali bien te. Toza baleki kotala mwa maloba mosusu epai yaya neti Shaka Congo na age aza nango. Ata Shaka Congo yango atonga baimmeuble te, mais mwa respect te ya moke esalaka mwa bien. Ndenge ndenge mpe bayaya na biso bazala respecte Papa Wemba, Shaka Congo mpe azomérite, parce que lelo bato bayebaka rôle ya Shaka Congo te. Shaka Congo azwaka mama na rôle aire, baartiste ebele bazwaka baproblème. Shaka Congo mpena azwaka barôle oyo mpena keno artiste moko te alinga kata bapongi na ye, alata likambo ya motu. Ta lelo vie na so yandi mosi, soki lelo aza en vie, c'est grâce à Shaka Congo. Badémarche Badémarche asalela vie na biso Yandi Mos. Donc Shaka Kongo wana asalaka mwa makambo moko boye oyo peut-être toraisonner un jour soki aza te. En tout cas, merci. PDG Eric Mukweso, Babi Maison Ephraim nde makambo. Light ndako na Maison Ephraim, ba PDG Eric Mukweso, Babi ba maison nyonso bomona bongo za bongo na photo ya papa na biso pasteur Moïse Mbiye, oyo mwana Wileri, oyo mwana Zando, oyo mwana Tchango. En tout cas, il y a PDG Eric Mukweso Masolo. Hein, en tout cas, Maison Ephraim nde makambo. Aziz Arizik, boss lady na pesi yo mbote. Pablo Kitamba, la maison Kitam, c'est Anisi tout l'américaine. Madame Olga Kabelo, la femme légitime, Konta Kabelo na Bruxelles. Na pesi yo mbote. Junior Ramazan Itashima, les dollars bivants. Igor Balox, Igor Balox, na pesi yo mpe mbote. Igor Balox, mutu moko bien, osakana te. Donald Tsumbu, père na ngai ya mama Licienne, père na ngai Olivier Mouton de double nationalité, Olga Mbimba ya Pembe Cheron, Igor Makalamba, le célèbre joueur qui se respecte depuis Dallas, Pichumbo Mamaji de Londres, Mahmoud Ezuke, Mahmoud Ezuke, papa na Jaden na Paris, na pesi yo mpe mbote, na Fondation Kin Vision, ya père na biso Amide Koukeba, Monsieur Shadrach, mwana Puto ya pokwa, na pesi yo mbote, na Jojo à l'Italie. En tout cas, merci na bayoso batalaki biso. Mbutalikasu, merci no ndima kozala na biso. Ken mpe na merci ndo ondimaki. Soki osepelaki, en tout cas, commenter po esala biso kitoko. Merci na assistance ya ye moko grand Chofa. Merci na Ose Mokulu qui était derrière la caméra, mpe merci bongo na Whisky Wish oyo azalaka bongo na régie finale. Merci papa na mama Véronique, mama Véronique mwasa mino donc mwana Londres solo so, napesi yo bambote. En tout cas, merci et ba bon séjour na Hans Luzolo, les fantomas na kati ya mboka. Merci, bosabonner massivement dans le site. Congoli solo.